Nakoloba na bino likambo moko, naza kolobaka yango mingi mikolo oyo. Bato mingi tozali kosakana na nkombo oyo kolinga, bolingo. Tozali kosakana na yango. Bolingo ezali oyo biso tozali kokanisa te, biso na bino. Parce que soki tolobi ngai nalingi papa Armand to papa Armand alingi papa Alphonse to bambuta na biso papa Makandi alingi papa Neves, ezali kombo monene. Kolinga ezali oyo biso toyokaka na motema te, emotion oyo moto amonaka soki aza kosepela na moto. C'est très important batata na bamama bana papa Simon Kimbangu. Kolinga mutu na kosepela na mutu ezali makambo o Kimbangiso ye. Est-ce que boyebi yango? Oh, kasi koloba soki boyebi te. Tozali kolakisa na kolinga mutu na kosepela na ye ezali makambo o eza mibale. Okoloba na moto nasepelaka na ye, me kolinga ye ezali likambo mosusu. Kolinga se batata na bamama, moto moko akokoka yango te awa na biso na bino. C'est très difficile. Tozali komekaka mpo na nini? Tala Nkolo Yesu alobi hein? Soki moto abeti yo mbata na litama oyo ta, yo opesi ye litama mosusu, wana obandi kolinga. Atuni question, alobi me soki bino bokolingaka kaka bato oyo bakolingaka bino, bénéfice nini bokozwa? Oyoki motuna moni? Ah, nasepelaka na papa wana mingi eh? Kimbangiso ye bino bakimbangisi bolingaka biso eh? Mongongo ekiti eh? Kimbangiso ye bolingaka biso? Nayebi nanu te, nayebi nanu te. Mbala mosusu bosepelaka na biso, bolingaka biso mpenza. Soki bolingaka biso, bokoki kokabola biso te, jamais, jamais. Nde mutu moko akoki kotenir propos ya division na kati na biso azali te. Kolinga eza likambo mosusu. Ngai nazalaki kosekaka bamama. Ngai nalobi e tata Nzambe apesi mibeko kaka mibale, apesi na papa Adam. Yo papa Adam eh, okolinga mwasi na yo, mobeko kaka moko napesi yo, linga mwasi na yo. Yo mama Eva, tosa mobali na yo. Mokolo oyo soki otuni bamama na biso bazali awa na mobeko ya kolinga motu na ya kotosa motu, nini eleki makasi? Ah papa, kotosa eh, motu na likambo nyonso akoloba nga nasala. Ah, deba ezalaki mokolo wana na bamama. Nasalaki yango na Pointe Noire, nasalaki yango mpe na Luanda. Eh, donc kotosa moto ezali mpasi. Eh, papa eh, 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 kotosa eh. Donc makambo nyonso mobali akoloba yo landa, donc okomi kaka zoba na ye kotosa. Bamama wo, ngai nalobi na bino, kolinga moto moto eleki mpasi. Mobeko bapesaki na mobali yango nde eleki mpasi. Po soki olingi mutu, nakopesa bino ndakisa. Soki olingi mutu, olingi mwasi na yo, okoki kotombola ata liboko te ozipa ye ata mwa mbata. Jamais. Parce que okomimona okomibeta yo moko. Batata oye. Soki olingi mutu, soki mwasi azwi meme mwa fièvre moke, ah, mama, mwasi abi ah, bongo siko na fièvre, bongo eh, papa akolia nini? Fo kaka nasala effort, nakota na cuisine, nakende kobalwila ye mwa fufu. Tata oyo alingi mwasi na ye, mama kosimba nzungu te, tika tika, ngai moko nakota na cuisine. Soki ta ndenge pavelo nazotalaka Osimbi ye malembe malembe, omemi ye, oke kozongisa ye na chambre. Ale, lala na yo mama. Nga moko nakoti na kikuku. Ah. Nabandi kobalela fufu yango. Batata na biso tosalaka yango. Otali Kimbangi suyi soki olingi mwasi na yo okozwila ye mbanda ata mokolo moko te. Kimbangi suyi soki olingi mwasi no meme aza koyoka likolo mpasi moya akende zando eza te yo moko okamati kitunga omoni bokomi na esengo kimbangiso ye sikoyo boyebisanga nakolinga nakotosa nini eleki ah, bomoni parce que batata na bamama nzambe azali zoba te ntango mobali akosilisa koaplike tout ce qui implique l'amour likambo nyonso etali bolingo mwasi aza lisusu na likambo ya kosala te parce que bavide yango na subsistance nango parce que eloko nisusu ekotikala na mama mais yo soki olobi mwasi no botosi nini susu akolakisa parce que makambo nyonso aza nango mposa ozali kosala yo moto okosala yango avant batata na bamama ekoki kopesa bino bamama motu makasi eh, mais eza na piège. Otali lokola tata moko azalaki koloba na ngai, alobi me na kati ya ndako mobali azali lokola président de la république, mama azali lokola premier ministre. Ah, omoni ekosekikiti eh? Otali bamama na batata, nakoti na mwa mozindo ya likambo wana mpo na kolakisa bino ke kolinga ezali mpasi.